Tozo matisa mingongo. Nous avons proclamé bonté naye. Tozo matisa mingongo. Nous avons levé trône naye. Tozo matisa mingongo. Tozo pambo la fidélité naye. Tozo matisa mingongo. Tozo pambo la bolingo naye. Tozo pambo la justice naye. Tozo pambo la bonté naye. Oui, kokani na mokilité. Oui, kokani na motu mokote. Mama pesa za merci place aux alliés. Papa pesa za merci place aux alliés. Nzamba sala kakuleka mokili. Nzamba sala kakuleka makanisa batu. Nzamba sala kakuleka otozo sengaye. Nzamba sala kakuleka otozo luka. Nzamba sala kakuleka otozo keleko kimakambangu. Assez abongi service nyonso parce que je connais les projets que j'ai formés pour vous. Ce ne sont pas les projets de malheur, mais les projets de paix et d'avenir. Voilà pourquoi on a katatangalala. Biso baso de ko kumamela ye de ko pesero komo kombo ile kiba kombo nyonso kombo ile kinguya kombo pesa kimia kombo ilonga kintoki kombo pesa assurance mama pesa nzambe merci zanga nyonso ko zanga nzambete zanga nyonso ko zanga yesu te uzana yesu uzana bomoi uzana yesu uzana avenir uzana yesu uzana sali uzana yesu uzana protection uzana yesu uzana mutuna esengo uzana yesu uzana mutuna kimia uzana yesu uzana oh bébé le seigneur uzana nyonso oyo lukaka kati na yesu nyonso kutame kati na yesu nyonso malamu ezalisa mibongo na kati na yesu yango tozwi nyonso tokopesa yesu merci komono les sources d'eau intarissables place totokelaka nyonso tozana posa nango baguérison badélivrance mabala mabota yotie par la source d'eau intarissable mai oyo ekawukaka te tokopesa merci na kati ya tongalala les soleils de justice tokopesa merci na tongalala mokabi malamu tokopesa merci na tongalala nzambe na biso tozali fier na yo tozana confiance na yo tobetelaka yo tolo totelaka yo motema obongi na biso obongi na nkembo o tokoki kokambola yo susu te na motu mosusu tokoki kochange nzambe mosusu te obongi na biso nkolo tekala nzambe na biso osengo na biso kozala bongo nzambe na biso libela omeme place ozali ozokoyebisela ntango alolo aloba nkolo na kochange nzambe mosusu te nakoluka nzambe mosusu te apart yo nakokima wapi nkolo yo oza na nyonso na loboko na yo nyonso ezala kati na yo nzambe nalukaka nasi nakutani na yo nakoluka mosusu te libanda na yo liwa libanda na yo kozanga libanda na yo molili libanda na yo mawa libanda na yo botutu libanda na yo humiliation libanda na yo échec libanda na yo instabilité libanda na yo lifelo pene na yo bomoi ezali parce que yo moko komona bomoi liziba na peso merci banda nakutana na yo vi na ngai echangea banda nayeba yo nzambe façon nanga komona echangea façon nanga koloba echangea nakutana na oyo achangea vi na ngai merci Seigneur merci mpona oyo nyonso osali kati na vi na ngai merci mpona oyo nyonso nazwi na kati na yo oyo nazwaki te na mokili nazwi yango kati na yo bolingo nazwaki te na mokili nazwi yango kati na yo kimia nazwaki te na kati ya mokili nazwi yango kati na yo assurance nazwaki te kati ya mokili nazwi yango kati na yo bomoi nazwaki te kati ya mokili nazwi yango ekati na yo Seigneur Jésus merci Seigneur oh bien pesa nzambe merci na kati ya tongalela oza koeleve kombo na ye na kati ya tongalela oza kotalisa bolamu na nzambe oyo asali kati ya bomoi na yo wankolo nakobosana te bolamu oyo osali kati na ngai nakobosana te nyonso nazwi kati na yo nzambe nazalaki mokufi nazalaki moto akokweya moto akozanga moto nabongaki nzela mibani nakutana na yo ozongiseli ngai esengo ozongiseli ngai bozwi na ngai bayibaki ozongiseli ngai kitoko na ngai bomwana ozongiseli ngai esengo ya ngai ya kovivre opesa ngai vie ya louange otiakata ngai vie ya adoration nakoba moto akotuta tolo nakoba moto apeya lolendo nakoba kotambola elongi ya kotomba ngai nazali kotambola mutu na se mituna na mituna nabandi kozala kaka mokolo akokufa ngai babakaki ngai akufa lobi lelo oyo bao banyataki ngai nakoma konyata bango oyo anga kombo ekoma lokola kake na réunion ya bandoki ya famille bakoma kobanga kotanga kombo na ngai bandoki ya famille wana bandi kobanga bakoma kobanga ngai lelo na mosika mpe na pembeni okoma kopesa ngai elonga na kati ya bandoto naza konyata mpe kobebisa misala na bango bao babandaki kolanda ngai nakoma kolanda bango mbango bazokima parceke nakutana na yo nzambe elombe zwa lokomo le Dieu tout puissant oza ya solo nzambe oza ya solo monene oza ya solo bikamwa oza ya solo elombe
Osaya solo engambe. Merci Seigneur pour la connaissance na yo. Merci Seigneur pour la yeba yo nzambe ya solo. Merci Seigneur tikala nzambe na nga mikolo nyonso. Kino kimo pangela ngai. Kino kibo mpaka na ngai. Tikala nzambe pona bana na ngai. Tikala nzambe pona bana na ngai. Ya bakoko na ngai. De génération en génération. Sala nzambe pona ngai. Pe bana na ngai. Pe postérité na nga mobimba. Nzambe ya bileko. Nzambe ya ba nation. Nzambe ya ba famille. Errez les peuples dont l'éternel Dieu est Dieu. Errez la nation dont l'éternel est Dieu. Errez la nation dont l'éternel est Dieu. Ete, sala nzambe ya famille na ngai. Sala nzambe ya postérité na ngai. Merci Seigneur. Merci Jésus. Pesa kumebwaka. Nasama kolona ye. Natonga lala. Oza ko implorer miséricorde. Natonga lala. Ozotalisa nzambe nini eza kati na yo. Oezolongola bonzambe na ye. Oezolongola loboko de mosika na yo. Ozomikota na kati na nini yo monaki. Nini yo salaki. Natonga lelo lamuki na kolela. Olamuki na nini na kati makanisi na yo. Ozosenga mawana nzambe. Bana kumibwaka. La Bible déclare Dieu est plus grand que notre cœur. Si notre cœur nous condamne, motema neza ko condamner on atonga lala. Ozobisa nyoso liboso na nzambe. Mukuna zo fukama. Nazo posa mali boto na yo. Atonga lala. Otalisa nyoso za kati na ngai. Ono sopeso lokumute nzambe. Limbi sanga pona kozanga mawa. Nazanga mawa na libota na ngai. Nazanga mawa pembeni ya bandeko na ngai. Mais par contre la Bible déclare celui qui prend pas soin des siens est plus qu'un païen. Ngana kipa kabande ko nanga te. Na sunga kabana mama nanga te. Na sunga kabana papa nanga te. Na kipa kati libota nanga. Na za muto kiako. Kulimisa ngapona motema vengeance. Bodo sona basela nga mape. Na yina bango na kati la bango ba contact na portable. Na sekisa ka bango te na lobisa ka bango te na benga ka bango te. Kulimisa ngapona ba jishema. Musana ngana mona kaka oza la kata miso baningame oyanga mokona mona ngote. Mais la Bible déclare avant que l'on a poti na liso moninga lokola na oya za kata liso na yo. Mais oyanga poti na mona kata nikolo. Oyanga na mona kata na mona kaka yoza baninga. Musana ngana ko jishe pe ko condamner. Ngana mi mona ka mo santo. Na mi mona ka ete na za liso mute. Na mi mona ka ete ngana bonga. Nkolo yokela ngama wa. Parce que motema neza ko témoigner que naza ko bongo na malamu te. Motema neza ko témoigner contre ngai que naza na kindoki na lokati na ngai. Kindoki na ngai sile na note. Motema neza ko condamner kati na ngai que naza na lolendo kati na ngai. Nkolo yokelanga mawa pona hypocrisie. Yokelanga mawa pona mutuba kasi pona songi na ngai pona lokuta pe pona lolendo iza kati na ngai. Oh bémera le Seigneur. Ozosenga mawa na nzambe. Bokolo na bonde la kamimi na lobaka trop na sona kape mingi na jijaka mingi na kolona ka mingi yokela mawa mama senga mawa na nkolo na tonga lala boka bana sema kolo na tamela tonga lala otalisa nzambe nyoso oza ko bloquer le sang na la Bible déclare Dieu n'est pas la base de musika n'est pas un Dieu de loin, il est un Dieu de près. Et un Dieu de loin aussi. Il y a son bon nyonso. Vous savez mawana nzambe. Pour na nyonso ya idolâtrie. Pour na nyonso ya vanité. Via vanité. Ya mondanité. Ya kolinga mokili. Ya kolinga maso ya mokili. Ya kolinga loyenge. Ya kolinga ba ambiance. Ya kolinga nyonso tout ya plaisir de la chair. Il a ko rendre biso wa ennemi ya nzambe. Uzosenga maona nzambe place ozali na komikitisa nyonso na bolema nyonso parce que la Bible déclare humiliez-vous sous la puissante main de Dieu, il vous lèvera au temps convenable et Dieu résiste aux orgueilleux. Uzobwakama elongo na biso paso na kata tonga lelo uza kuimpure kaka miséricorde ya nzambe na nzambe salela nga bolamu na tonga lelo nzambe kotika ngate na continuer na vie oyo nzambe kotika ngate na continuer na kosela moka mikolo nyonso nzambe kotika ngate na continuer na kosalela satana mosala nzambe kotika ngate na continuer na kofikisa komona yo nzambe kotika ngate televisa nga plate na koye bibisa na kata vie o nzambe na lingi lisusu vie ote
nalingi natambola na yo, nalingi lisuvi yo te, zapepesanga makasi, nalingi lisuvi yo te. Nzambe longolanga na boloko ya satana, longolanga na manzaka ya satana nkolo, tangolanga ekoki. Mama posanga liboso na Nzambe, yebisi tangolanga ekoki, likambo na tangolango. Ekomi tango koluka yo, ekomi tango kosambela, ekomi tango koluka bokonzi bwa likolo, ekomi tango koluka bosanti sama, ekomi tango koluka sali. Nkolo sunga ngai. Mama bondele longolanga na tonga lela, ozo yebisa Nzambe place, ozo yebisa Nzambe likambo na tangolango. Na meseli na vie oyo tango molai, nalingi lisusu te. Natikelaki satana tango molai, nalingi lisusu te. O bebe bwaka liboso na Nzambe, bamesanaka na prière te. O mesani na prière à ma somme. La prière avec le péché, ça ne fonctionne pas. Voilà pourquoi il y a la confusion. Voilà pourquoi le diable attaque au landa sur ma case, parce que tu pries toujours dans la prière. Il y a ma somme. La prière plus le péché égale la confusion. La prière plus le péché égale le combat. La prière plus le péché égale l'humiliation. La prière plus le péché égale contre mire. Oh bébé le Seigneur, natonga la. Ozo pourquoi mana sama kolona Nzambe. Ozo le lan kolo mawanangaye. Mana yon kolo kitali kola bamonangaye. Jusqu'à quand ma souffrance sera-t-elle continuelle? Jusqu'à quand je vais continuer à prier dans le péché? Jusqu'à quand Nzambe ngana ko soit décision? Nzambe pour la tiani otiki ngai. Oh bébé lele pa Nzambe. Natonga la fongolo na kati ya singa masumu. A délivrer na masumu bébé le Seigneur. Malade aussi la tête. Esprit de mort aussi la tête, bitumba aussi la tête, parce que aussi dans notre délivrance à masumu te. Tu es sous l'emprise du péché, bébé le Seigneur. Tu pries beaucoup, mais tu es dans la prison des péchés. Tu pries beaucoup, mais tu es dans la chaîne des péchés. Tu pries beaucoup, mais tu es lié par le péché. Tu pries beaucoup, mais tu es condamné dans le péché. Tu pries beaucoup, mais tu vis dans le péché. Tu marches dans le péché, tu dors dans le péché. Oh, bébé, le Seigneur. Natongalala, place aux alliés. Ozo bakabana sama kolona Nzambe. O meseli na prière ya masomo. Ozo prier mais ozo na kata fornication. Ozo pondela mais ozo na kata via copinage. Ozo pondela mais ozo toujours dans un bureau. Ozo pondela ozo na kata toujours na masanga. Ozo pondela mais na tongo no sofoda ka train. Ozo pondela na tongo no sofoda ka bis. Ozo pondela la monoko no lokote tilité. Ozo pondela la bandoto no oleki bisunya batulelo. Ozo pondela mais ozo toujours na libala bondo ki kati na yo. Oh bébé le Seigneur. La prière avec le péché, confusion, et bendelo bitumba, et bendelo ba maladie, et bendelo ba bataille infiniment. Na tonga la, aujourd'hui la ma wana Nzambe, aujourd'hui na ma délivrer na ma sumo, na tonga la, ngolo délivrer ngai na ma sumo le kinga makasi. Na mikanga ba shena masumo na maboko na ngai. Na mikanga ba shena masumo na monoko na ngai. Na mikanga ba shena masumo na makolo na ngai. Na mikanga ba shena masumo na misu na ngai. Na mikanga ba shena masumo na matoi na ngai. Oh bien-aimé, priez avec moi ce matin. Ô Seigneur, fils de David, délivre-moi des péchés. Bimisanga na basinga masumo yo. Masumo kotonga eleki. Masumo lokuta eleki. Masumo ya zwa eleki. Masumo ya lokuta eleki. Ya moyibi eleki. Masumo oyo ya masturbation, ya fornication eleki. Masumo oyo ya posanzoto eleki. Ya lolendo eleki. Ya motema ketu eleki ngai nkolo. Kangolanga na salela yo. Kangolanga na pambola yo nkolo. Kangolanga na zala posana landa yo. Mama senga Nzambe na tonga lala. Papa senga Nzambe na tonga lala. Nkolo na lembi vi oyo. Kobondela na zoka solution te. Nazo bondela bitumba na ngezo ya susu makasi. Nazo bondela malade ezo ya toujours makasi. Nazo bondela nazo mona loboko na ote. Nazo bondela oh souffrance bakisa mi lisusu bandoto mabe e bakisa mi nkolo. Fungola kana masumo zo pesa bango nzela. Ba porte za kufunga bana tonga lelo baba. Ba porte za kufunga bana tonga lelo papa. Ina masumo za kachina. Le salaire du péché c'est la mort. Na tonga lelo benga mawana Nzambe. Benga miséricorde ya Nzambe. Senga mawana Nzambe ya mamo. Bebana ko senga makila. Et finika. Makila ilongo la pouvoir.
Et donc on a droit légal et nion sur le péché ma soumo. On a sous le pouvoir du péché. On a sous l'emprise du péché. Le père du mensonge du diable. Il est pour contrôler. Il est pour dominer Kachinayo. Voilà pourquoi on a esclave à ma soumo. Voilà pourquoi on a dominé par le péché. Oh bébé, la Kachinayo là. Vous avez les secours qui ne manquent pas. Vous avez quitter. Natonga lelo nzambe asonga yo asopa bongo ngulu makila ya Yesu Kristo esopana makila ya Yesu Kristo misala kopolisa ya kokanga ba accès elongola droit légal nyonso masumu zukati na vina yo ozosenga makila il est écrit dans pas le pardon sans l'effusion des sang ozosenga makila bana kobelela makila wana ozosenga makila natonga la Polozo pondela, nazosenga makila, yako couvrir, yako zipangai, yako purifiengai, elongola nyonso, yamuina kotisa, elongola nyonso, na pesa droit moine, ekanga ma porte nyonso, yako fungwa mama belle la makila, parce qu'il est écrit, il n'a pas le pardon sans le fusion des sang de Jésus-Christ, le sang du pardon, et si pas yo, peke ko pemi sabat, ndoto nyonso, Wezo lande la wapati ya masumo bapodante za wana bazo landa bazo batoko tika itaza moto na biso bazo landa una bandoto nyonso babi uzala biloko na bango bazo landa una bandoto babi uzala bango na kati alliance bazo landa una bandoto nyonso babi uzala bango na kati ya chaîne na kati nzungu wa kindoki na tonga la uzopondi longo na ngai banda ko kende ko pebisa banda ko kende ko prise bandoto nyonso yaba alliance ba renouveler bandoto nyonso yaba malédiction ba renforcer bandoto nyonso yaba lien nyonso oyo brisé. Voilà pourquoi tu es soumis dans la sorcellerie, tu es soumis dans le maillage nocturne, tu es soumis dans les dons de maladies, tu es soumis aux attaques, tu es soumis aux menaces parce que dans la makabukatite na tonga lelo bana tokata ozoponde longo na ngai ngolo na zopondela na kombo na Yesu na keko pepisa na tonga lelo alliance nyonso ba renouveler na tonga lelo alliance nyonso ba activer na tonga lelo malédiction nyonso ba renforcer na buto lelo obaiki nango nazela ko melisa ngai nazela ko lesa ngai nazela ko kumba ngai nakati ya WC nazela ko kumba ngai nakati ya mai nazela ko kumba ngai nakati ya zamba nazela ko kumba ngai ipapa kuna motolo na ngai nazela ko kumba ngai na bamboko ngai na ibite na moi nazo prise mama prise baliasi nyonso uyu monaki na botolela na mituko kotaki na kata bandoto na ba avion mataki na kata bandoto na masoyo mataki na kata bandoto na boîte mataki na kata bandoto na vélo mataki na kata bandoto na moto mataki na kata bandoto na destination inconnue na bisiko yo yebite na tomalala banda ko pebisa banda ko anile uza ko pebisa ndoto nyonso bakumba kinga na moto ndoto nyonso bataki kinga na kata boîte ndoto nyonso bakumba kinga na metro na kata train na kata avion mama pondela papa pondela ba voyage astral ba voyage amikili unga na yibite la moi ba voyage nyonso le makingaye na ndako koko mwasi voyage kumba kingaye esika na bota make voyage kumba kingaye esika na tangela ki oh bebe la seigneur kata tonga le zoko bebe sa bandoto ba voyage nyonso kindoke ba voyage okeneke kosala misala ba voyage okeneke vacances na butu ba voyage okeneke invitation à butu invitation à mariage à kindoki invitation à fête à kindoki kota kila kata fête wana okeneke na moyen de transport nini yoza kana poto okeneke na nini na fête wana yoza kana poto okuma kinenge nini na matanga wana yoza kana poto okuma kinenge na mboka ozilongwa il y a 10 ans il y a 20 ans na tonga la uzo podela bana ko pebisa uzo briser uzo ko pebisa nyonso ba renouveler nyonso ba renforcer ba déplacer ba nyonso ba engager ba nyonso ba misala nyonso oesala mela kacha butwalela place na kutamaki place na kola place na kutamaki place na botama place na kutamaki nanda ko na futelaki place na kutamaki nanda ko kwa mwasi place na
kutamaki na église nasambelaki place na kutamaki na ndako ya kamarade bomwana na ndako ya mobala liboso tobotaki na ye o belembela le Seigneur ozopebisa baliance wana ozopebisa bacontrat nyonso ozopebisa baengagement nyonso peza kosi déconnecté na esika wana omonaki na bandoto na esika wana balandaki na bandoto na esika wana bofutelaki na bandoto na esika wana belembela le Seigneur nepa libala liboso na ndako ya mobala liboso na ndako ya papa bana bosikoka wana osobala mais tout le temps oza esika wana na ntongo alala anile bandoto wana brise bandoto wana anile bandoto wana bandoto nyonso na makuta waye nepa ya mobala liboso epa ya papa bana na ngai epa ya bokilo na ngai epa nga na tangake epa nga na kolake epa nga na tekaki na kati ya zandu esika yo tekaki na zandu o bebe la Seigneur ozalaka mikolo na kati ya zandu wana osalaka nini anile bandoto wana brise connexion anile bandoto wana brise alliance entre molimo na ngai na hotel nyonso ezalaka na zandu entre molimo na ngai na hotel nyonso ezalaka na belle famille entre molimo na ngai na hotel nyonso esika na futelaki entre molimo na ngai na hotel nyonso esika na tangaki entre molimo na ngai na hotel nyonso esika bakolaki motolo anile yango mama brise yango mama anile yango mama brise yango papa par la puissance dans le sang de Jésus banda kokata singona banda kokata tashima banda kokata connexion na kombo ya Yesu Kristo baramfose ngona botalela babakisa ngona kata botalela babakisi kindoki nazela kolesa yo babakisi maladi nazela komelisa yo babakisi o pauvreté nazela kopesa o ba pièce de monnaie belemela le Seigneur bebisa nyonso sala makina kata botalela ozo bebisa au nom de Jésus ozobebisa nyonso babwakela kio na nzoto ozobebisa nyonso bapesa kio na nzela mbote bapesa kio mbote na moto akufa bebisa nyonso ya transféré na kati ya loboko na ye il n'a pas de rapport entre les morts et les vivants nazobebisa nazodétruire eloko nyonso ekotaki na nzela mbote napesaki moto akufa ekotaki na nzela mbote o napesaki moto liboma bebisa nyonso ekotaki na ntongo ya lelo bebisa nyonso apakolaki yo na ntongo ya lelo ozobebisa na makila ozobebisa na komoneso ozobebisa na makila na Yesu Kristo Masia na Nazareth epeza kosenga mbula makila ekita kaka esika wana ebebisa opération nyonso activité nyonso esala makila kata butalela na bandoto na yo mama papa kaka makila. Le sang de Jésus, le sang de l'agneau, ils ont vaincu à cause du sang de l'agneau et les paroles de les témoignages. Makila kaka, et salamusala na tongalala, et bana kobe bisa bandotona, makila ekitawana, mama pendela, papa belela, makila ekitawana, makila epepisa, makila ekitawana, makila epepisa, nyoso bandonaki, nyoso ekotaki, nyoso basopela kingai, nyoso bamelisa kingai, nyoso balisa kingai. Esika na mikuta maki na lopango famille esika na mikuta maki epa ya belle famille esika na mikuta maki na classe na tangaki esika na mikuta maki esika bakunda ke motolo na lopango place na futelaki na kata bandoto na butalelo makila ekitawana makila ekitawana makila ekitawana epebisa nyonso basalaki epebisa nyonso balobaki epebisa nyonso bakotisaki epebisa nyonso bapwakelaki ngai epebisa nyonso batransferaki ngai na moto akufa pesaki ngai mbote kaka esika wana makila ekitawana makila ekitawana mama pondela na ngai papa pondela na ngai activité salamaki wana opération salamaki wana makila epepisa makila détruit makila epepisa makila détruit belela makila mama belela makila papa le sang de Jésus le sang de l'alliance le sang du pouvoir makila ekitawana makila ekitawana makila ekita esikana mwana kibaza kosala réunion na kombo na ngai esikana mwana kiba vandisinga na kata trône bazinga na baimbwa makila ekitawana makila ekitawana makila ekita esikana mwana kibaza kolanda na lopar mbango makila ekitawana esikana mwana kiba kanyenga basinga na maboko makila ekitawana makila ekitawana makila ekita na kata zando place mwana ki ovali na kiti na kata zando makila ekitawana mama pondela papa pondela belela le sang de Jésus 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 makila ekitawana ekita isika wana yumona kina bandoto na yo
yo ekita esika wana obalaki na bandoto na yo ekita esika wana monaki bato bakufa na bandoto ekita esika wana omonaki belebela nesene bamemi na kata chipoi makila ekita wana makila ekita wana makila ekita wana beleme prie avec moi maman prie avec moi belela kaka makila ebebisa ndoto wana ebebisa opération activité nyonso bayaki ko renforcer kindoki bayaki na ko renforcer maladie bayaki na ko renouveler libala bayaki na ko renouveler contrat na bandoto wana ba renouveler alliance na pauvreté ba renouveler alliance na célibat alliance na échec alliance na maladie alliance na kindoki kaka sika wana bapesa ko mosuni makila ekita wana makila epebisa makila ekita wana ndoto wana epepa ndoto wana ezala détruit par la puissance dans le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Pepala ko sanga volonté ya Nzambe na kata tamalala. Ozosenga mokano na nkola. Yango de kokisa mana vina yo. Mokano na nkola. Likola mwasi na ngai. Mokano na nkola. Likola bana na ngai. Mokano na nkola. Na ba démarche na ngai. Mokano na nkola. Na ba entretien na ngai. Mokano na nkola. Na ba rendez-vous na ngai. Mokano na nkola. Na ba va et vient na ngai. Na sengi mokano. Mokano na isalama. Na sengi mokano na yo. Mokano na nkola. O beleme senga mokano ya Nzambe place okote bina tongalala. Na ba déplacement. Place okoke na bloc opératoire. Place okoke na auto-école. Place okoke na ba démarche administrative. Place okoke na laboratoire. Place okoke na salle d'accouchement. Mokano na yonkala. Na tongalala. O ba ndoki ba kanite. O ba bongisite. Ba décision ba zuite. Ba projet ba programme te. Be mokano oya yonkala. Likola mwasi nanga mokano na yo likola bala nanga mokano na yo likola mobali na ngai mokano likola ndako na ngai o nyonso ni projet malheur projet souffrance projet détrition na ndako na ngai ekokisama te que ta volonté soit faite dans ma vie oh mais prie avec moi demande la volonté de Dieu prie avec moi c'est ta volonté à Nzambe likola bomona yo be mokano na nkala yango de kokisama yango de ezwa esika lo bankolo na boy kobika mokano banguna na ngai na boy kobika volonté banguna na ngai na boy kobika projet banguna na ngai na boy kobika souhait banguna na ngai na boy kobika ba condamnation na bango na kobika bele mokano na nkala. Merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus. Pe bana kobisa azwa bongolo komo na maso ko salama na kata mokolo na la azolo kumuli kula ndako na ole kula ba projet le kula ba rendez-vous na yo ozo pone le longo na ngam kolo pona lo kuma kombo na yo kumisama zolo kumuna maso ko salama zolo kumuna kata décision ba ko spesa ngai zolo kumuna kata situation kuna ko traverser zolo kumuna kati ya convocation oyo zolo kumuna kata entretien le la zolo kumuna kata opération ngai zolo kumuna kata koshima ngai zolo kumuna passage tanga na auto école pour la conduite na ngai zolo kumu na ba démarche nanga administrative na préfecture na kati na immigration esika ko kota na démarche nanga ya musala ngolo zolo kumu pe bana ko tikela nyonso tikele bikumba nyonso bana ko pesa nyonso pesa dossier musala na yo pesa démarche administrative wana pesa ko kinana na kata biro wana pesa nyonso aux autres recommander nyonso plus de conseils siko grâce na bonheur siko ya accompagner yo wa grâce na bonheur ya accompagner ngana ko tambola les soumate na libabe tena ko tambola bena grâce na bonheur ya accompagner nga place na ko kota place na ko kende place ba ko kinga grâce na bonheur ya accompagner ngai na boy ko tambola na bina kelo mabe na boy ko tambola na milimo mabe na boy ko tambola na molimo confusion grâce na bonheur accompagner ngai place na ko kende bayamba ngai place na ko kende bandima ngai plata ko kene ba soigner nga malamo plata ko kene ba recevoir ngai plata ko kene ba fungula nga ba porte na kutana na bato nyamu te o bene me prie avec moi kolo tinda ba aito balongola bato nyonso nyamu liboso na ngai bato nyonso bokono musika na ngai bato contamination musika na ngai bato nyonso bitumba musika na ngai ba onyoso bazaya uti Nzambe o diable ko tinda pona zela bongo ba contaminer nga musika na ngai ba contaminer mos na ngai musika ba onyoso ba ko tela nga ba fine ba piège nkolo tinda ba aito ba secouer bango musika nzela na ngezela ko fungwama ba age ba camper tout autour na ngai esika na kokoma ba aito ba koma avant ngai
Basimba vanga na simba. Banyata vanga na nyata. Baleka vanga na leka. Oh, bien, prie avec moi. Ange de ma compagnon na kata journal là. Allez na retour na yo. Et dans la sous-surveillance, sous sécurité, il y a ma garde royale ensemble. Parce que les amalwa qui m'a stocké na kata ko pondo na kondimba. To ko morengo, ko kisama. Et bana ko senga sikoyo. Faveur, il se multiplie. Faveur, il couvre yo. Faveur, il zipayo. Faveur, il zingayo. Faveur, au bébé le Seigneur, au trouver un mot facilement comme bonjour, au forcer le comme côté. Cal, ils ont la même liboso na côté. Confusion, ils ont la liboso na côté. À cause de la faveur et ensemble. Oyo jo senga kata tonga là. Senga faveur wana, ils ont la manifeste. Senga faveur wana, bébé le Seigneur. Faveur ils ont la manifeste. Plata ko keneba se pela ngai. Plata ko keneba ndimangai. Masu na kuluba ba pesa ngai. Masu na ko senga ba pesa ngai. Faveur, et le moula, limitation. Faveur, et le moula, ma réponse m'a bien à mon okonangai. Faveur, et le moula, qui dit ma nakati nangai. Faveur, engalisa elongi nangai. Engalisa ba dossier nangai. Engalisa ba CV nangai. Engalisa ba démarche nangai nyoso. Et kosama lela. Merci Seigneur. Ibana ko tsaye lembo, iya makila. Dikula bo mona yo. Tsaye lembo makila, dikula ba dossier na yo. Lembo makila, dikula bilo kono nyo soda kota bilembo makila ne sokrit misa na mutu kana yo. Jia elembo nakati aba boîte lettre no jia elembo na makamona nyo soda kota elembo ya makila. Elembo ya bosome. Ezana bongo appliquer na bilo kono nyo sokolia makila na sane kolela na kopo komela on ne sait jamais. Makila ne sur la frontière, mutu no soko kana yo wa ko lukona ndinga babe amona makila na banzela na yo. Onyo soko localiser na kata tableau noir amona makila wako benga kombo na kata kitatala kindoki amona makila onyo soto ko convoquer na kata bondoki na ba flèche ya moi amona makila olo bina bututo zwete na moi to ko zwa amona makila na air nyoso yoko meka ko benga mulimo no amona makila. Le sang est dans la frontière, le sang est dans la barrière, le sang est dans la couverture. Il finit comme moi si nangai, il finit comme bala nangai. Il finit comme banzela nangai, il bomba motuka nangai, il bomba onosu nangai. Le sang de Jésus. Merci Seigneur Jésus. Na kombone sous Christ au nom puissant de Jésus. Puis na kata tonga là, au senga bongo, le Père de Dieu, la parole de Dieu qui est comme une épée à double tranchant. Vous avez aussi mal le mal ensemble par la foi. Qui ko déchirer filet nyonso ya sorcellerie. Oui, voilà bénédiction na yo. Oui, kanga bénédiction na yo. Na tonga là. Vous avez ko passe là filet wana. Par la parole de Dieu. Vous opponde là. Nkolo na opponde là. Na tonga là. Benango ya malwana yo. Na ko déchirer ko panza. Filet nyonso ya bandoki bakangela mapambolo na ngai. Filet nyonso bandoki bazipa mapambolo na ngai. Ou à gauche, na droite, na sud, na nord, na ouest. Oh, béni le Seigneur. Bachela au filet partout. Na ba département nyonso. Et le kono so osala ke simba kate. Nyonso luka ko zo kate. Parce que filet za likolo na ngo na tombale là. Ou se passe sur la filet on a par la parole. Bana ko déchirer filet. Filet nyonso bakanga. Filet nyonso bazipa. Filet nyonso batia. Ou angali pamboli. Et utana nord. Et utana l'est. Et utana sud. Et utana ouest. Quel que soit sens nyonso. Filet wana et uta. Na tombale là. Na komoda Yesue. Na zo passe sur la filet wana. Que ce filet soit déchiré et brûlé. Bana ko déchiré. Je déchire et je brûle. Tout filet de la sorcellerie. Tout filet des ténèbres. Qui a volé mes bénédictions. Filet nyonso akidoki. Ou vas-y pas bénédiction nangai. Ou wakanga bénédiction nangai. Nazo bonde na komoda Yesue. Nazo passe sur la peine. Nazo ce qui ça va filet wana. Bana ko passe sur la komoda Yesue. Nazo passe sur la ba filet wana. Place ba tiango. Place ba zipango. Place ba plaçango. Et ça la porte d'entrée à ville. Et ça la porte de sortie à ville. Et ça la porte à nakunangai. Et ça la porte à compagnie nangai. Et ça la le pongo famille na kole
kolela ezala na mai ezala na kati na zando ezala batiango na liboso ya porte ya biro ya PDG na ngai obemi batia file wana partout place bakovoka yo partout place bakopambola partout batiango place otika CV na yo batia file wana place otia demande ya mokanda na immigration batia file wana liboso ya ambassade ya consulat batia file wana place otekaka na wenze batia file wana bebelete babwakango place oyo yo tia salon na yo ya coiffure kaka esika wana oza kopasola file wana liboso entreprise na yo pasola yango na tonga lelo pasola file wana pasola file wana pasola yango na tonga lelo brile yango na lefe pasola yango na tonga lelo brile yango na lefe file nyonso batela ngai liboso ya préfecture file nyonso batela ngai liboso ya consulat file nyonso batela ngai liboso ya marché file nyonso batela ngai liboso ya entreprise naso pasola yango na tonga lelo naso pasola yango lelo mama pasola yango na tonga lelo zikisa yango na tonga lelo pasola yango na tonga lelo zikisa yango na tonga o batela yo file place osengaki crédit longola yango na tonga lelo place osengaki nini osengaki ndako ça fait 10 ans osenga ndako ça fait 30 ans osenga ndako batia file place wana pasola yango na tonga lelo pasola file wana zikisa yango na tonga lelo pasola file nyonso o batia yango likolo ya bénédiction ya demande ya nationalité pasola yango na tonga lelo zikisa yango na tonga lelo pasola file wana mama pasola file wana papa zikisa yango na tonga lelo na kombo na Yesu zikisa yango na tonga lelo file wana esika lelo file wana esikama file wana esikama file wana espanzana file wana esikama file wana epanzana libéré bénédiction libéré lipamboli libéré mokanda libéré ba client libéré voyage bana libéré passeport libéré nyonso oyanga bakangai pasola yango na tonga lelo parce on va prier avec moi sérieusement il a un filet de la sorcellerie yango ne zipa nyonso filet na soke passer na tonga lelo bako zona musala wana bako bengo pozo mukanda bako peso visa bako pesa yo demande osengaki ya ndako pasola yango na tonga lelo libéré mukanda osengaki pasola yango na tonga lelo libéré demande ya ndako na yo pasola yango na tonga lelo libéré voyage à Pana pasola yango na tonga lelo libéré visa yo osengaki pasola yango na tonga lelo pasola yango na tonga lelo pasola yango na tonga lelo libéré ba client ya kokota na kata solo de coiffure na yo pasola yango na tonga lelo au nom de Jésus-Christ. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Peke ko niata peke ko broyer na tonga lelo. Force Seigneur soit ténèbres. Oyeka ko tenter ko étouffer na kati ya butu na yo. Yeka ko meka ko bomo na kati ya butu. Yeka ko meka ko étrangler na kati ya butu. Parce que parce qu'on a joué, mais il faut s'y prendre, tout étrangler pendant qu'il dort. N'attends pas là. On se pond le logo dans l'ail. On se pond là. N'attends pas là. Il faut libérer mon marteau na yo, Jérémie 23-29. Il faut frapper. Force Seigneur soit ténèbres. Oza ko tenter ko yibanga souffle ya vie na kata bola lipongi oya ko tenter pona ko trangeka na butu tsango ngana la linkolo ngana zo pondela lokola mona na yo na kombo pesa ngai pena maloba oyo pesa ngala obina kata Jérémie 23-29 maloba nous allons lokola marteau pesa lokola moto be maloba oyo pesa ngala ko ko buka ko panza force ne soit ténèbres oya pona ko tufe ngai pona ko retirer na souffle ya vie pendant que j'ai dehors ou est-ce pour étrangler et tout faire pendant que j'ai dehors nata ko broyer nata ko paza nata ko broyer nata ko paza force wana molili et dans la force occultisme et dans la force ya magie et dans la force ya vaudou et dans la force qui doki force nyonso invisible force nyonso visible oui ya karaba ndoto nangai oui karaba butu nangai pona ko étrangler ngai pona ko étouffer ngai pona ko retirer souffle la vie nangai nazo bondela la na kombo ya Yesu nata ko foudroyer nata ko démolir nata ko broyer par la parole nata ko broyer par les marteaux ils allaient broyer par les marteaux ils allaient brûler par les feux force ténèbres nyonso oyaka ko meka ko tante na pa mtoto nangai na pa putu nangai retirer nga souffle la vie retirer pe ma mwasi nangai retirer pe ma mobali nangai retirer pe ma bana nangai nazo pondela la na kombo na Yesu mama pondela papa pondela longo nangai broyer force wana par la puissance de la parole broyer force wana na kombo na Yesu Messia broyer go na marteau pas
Pasangona marteau, Boyangona marteau, Pasangona marteau, Boyangona marteau, Pasangona marteau, Boyangona marteau, Pasangona marteau, Boyangona marteau, la Tongalala. Ils allaient foudroyer, ils allaient démolir, ils allaient broyer par les marteaux de Jérémie 23, 29. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Puis que vous avez la moto en Zambé. Et banda moto qui ma colonna yo. Et que ne ko tumba na kati ya nzoto na yo. Et que ne ko tumba na kati na yo. Eloko nyonso. Oye tambola kata makila na yo. Eloko nyonso tambola kata makila na yo. Na moi na butu. Ezo tambola. Oye ninganaka. Oye se déplace ka tanto yo kakangote. Mais ezana kata makila etambola ka. Bit na ngozali nzoto nyonso. Ezala toujours kosala opasi. Ba douleur elongwa kana nzoto na yo te. Epesaka obongo maladie. Emelaka bongo makila na yo. Epesaka ba mauvaise information na makila na yo. Et contaminer makila na yo. Et transférer ba ordre négatif, ba ordre magnétif. Parce que ça force. Les anakata makila. Dans le sang, il y a la vie. Oh bébé dans le Seigneur. Et ça peut se vie ou est négative. Vie ou est contraire ensemble. Na tongala la. Uzo ponde le longo na ngai. Lokolo na zo chama boko na ngana moto. Pena kombo ya yo Yesu Kristo. Lokolo na tema boko na ngami bale na moto. Nazo belela Holy Ghost fire. Moto na yo ya molimo santo. Nzoto na meza di tempelo ya molimo santo. Awa ngana zo pondela. Na tema boko na ngami bale na moto. Nazo belela moto na molimo santo. Ekita banda moto kilo makolo na ngai. Etumba la kati ya makila na ngai. Eloko nyonso etambola kana kati ya makila na ngai. Pona ko transférer nga malambu te. Pona ko transférer nga mikumba. Pona ko transférer maladie. Pona ko injecter nga makambo mabe. Pona ko injecter nga ba microbe virus. Nazobele la moto. Banda ko senga moto wana. Moto bana ko spisango. Moto bana ko demantelango. Moto bana ko spisango. Nyosho za kati ya makila. Ozo pondela. Ozo nigisa maboko na yo. Ozo nigisa makolo na yo. Ozo nigisa nzoto na yo. Ozo nigisa maboko na yo. Ozo nigisa mutu na yo. Obe mena lesene. Nyosho za kati ya makila. Eza na kati ya makila. Ba kote sakiango. Ba insera. Ba instala yango. Ba etablir yango. Evana kana kati ya makila. Makila na yo ekoma ndaku nango. Makila na yo ekoma habitation nango. Makila na yo ekoma résidence nango. Obe me ça habite dans le sang. Oh, prie avec moi ce matin. Libérez fire. Libérez fire. Placez ça. Natongwalala. Placez ça. Nakatamakila. Placez ça. Namakila. Placez bombana. Nakatamakila. Place ba instalango. Nakatamakila. Place ba injetango. Nakatamakila. Place ba lonango. Nakatamakila. La parole déclare. Tout est planté. Que le Père n'a pas planté sera déraciné et jeté dans le feu. Placez sali. Natongwalala. Ezwa fire. Ezwa fire. Ozo pikolongo na moto. Ozo tumbango na moto. Ozo pikolongo na moto. Ozo tumbango na moto. Ezala calciné. Ezala brûlé. Ezala calciné. Ezala brûlé. Ezala consumé. Ezala brûlé. Ebi manakata makila. Ebi manakata makila nanga. Ebi manakata makila nanga. Ebi manakata makila nanga. Ebi manakata makila. Oh bébé, etia makila contamination. Makila lipape. Makila maladie. Makila infection. Makila ya ténèbres nyoso. Ozo brûlé dans le feu. Monte consumé. Monte brûlé. Monte consumé. We tambora kana makila. We fanda kana makila nangai. We lia kana makila nangai. We mela kana makila nangai. Natangwala. Ezala consumé. Ezala brûlé. Ezala consumé. Ezala brûlé. Ezala consumé. Ezala brûlé. Et libéré makila nangai. Mama pondelela. Ezala brûlé. Ezala consumé. Par le feu.
par le feu, par le feu. Et c'est déplace à makila na yo. Et tambola kana makila. Et tambola kana makila. Makila no comme balabala nango. Et sa résidence na makila. Et ils aura consumé. Et ils aura brûlé. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Et je vous n'attends. N'attends pas là. Puissant Seigneur sur la ténèbre. Où est opéraka dans le physique. Dans le na yo. Péramis na yo. Et la puissance est ténèbre. Mais il opéraka physiquement na kati na yo. Et opéraka physiquement na kati ya misu na yo, na kati ya maboko no, na kati ya makolo na yo. Yango nde mutu edirishaka makolo na yo. Yango nde mutu edirishaka misu na yo. Yango nde mutu edirishaka matoi na yo. Yango nde mutu edirishaka comportement na yo. Yango nde mutu edirishaka langage na yo. Yango nde edirishaka ma pensée na yo. Tout ce que tu fais est contrôlé par ces pouvoirs spirituels. Mais ça peut opérer physiquement. Et ça la kayote, mais ça la kayango. On se prend de l'ombre dans la Nkolulubila katabo kanalike 10-19 opesibiso bokonza kotambola likolo na nkoto pe likolo na nyoka pe likolo mvuya nyosha bokesene yona zo pondela na tonga lelo dake ko niata pe ko grâce force Seigneur sur la ténèbres oyo e opéraka physiquement na kati ya nzoto na ngai oyo esalaka bongo ezwaka contrôle edirisaka makolo na ngai maboko na ngai misu na ngai makanisi na ngai lolemo na ngai nzoto na ngai oyo epesaka ngai baposa ya mabe oyo epesaka ngai pongi oyo epesaka ngai orgueil oyo epesaka ngai panique na motema oyo nyonso epesaka ngai bongo dégoût oyo nyonso epesaka ngai confusion o bebela le Seigneur oyo elobaka na matoi na ngai oyo emonaka na misu na ngai oyo elobaka na mongongo na ngai oyo elobaka na motema na ngai oyo elobaka na bapense na ngai nazopondela lelo na kombo na Yesu nazonyata nguya wana nazoparalize misala na yo nazodétruire domination na yo likolo nzoto na ngai likolo maboko na ngai likolo matoi na ngai likolo mongongo na ngai likolo misu na ngai likolo maboko na ngai likolo maboko makolo na ngai o belemena laisser les forces Seigneur soit ténèbres ozo pisa yango nde dirishaka mokongo na yo edirishaka makolo pasi maboko pasi mokongo pasi misu pasi matoi pasi kingo pasi o belemena les Seigneur uzako tebisa pouvoir uzako nyata pouvoir esprit nyonso ya ténèbre oyo ekopelaka na nzoto na ngai oyo esilikilaka na kati ya nzoto na ngai oyo etravaillaka na maboko na ngai oyo etravaillaka na makolo na ngai oyo eposelaka misu na ngai eposelaka makolo na ngai dans le physique nazotambola lelo likolo na yo nazotambola lelo likolo na yo nazotelemela yo nazotelemela yo nazotelemela yo lelo nazotelemela yo lelo nazotelemela na kombo na Yesu Kristo beleme telemela nguya wana yango nde etilizaka maboko na yo etilizaka misu na yo osalaka ba erreur osilikaka pamba olulaka pamba biyoka mato yokaka malamu te mutu makasi epesaka arrogance epesaka dégoût ya prière c'est une forte ténèbre ezaka utiliser ba pensée na yo edominaka ba émotion na yo ekomisaka o nerveux ekomisaka o paresseux epesaka posa ba distraction posa ko tonga posa ko silika posa ko finga ozako pebisa kwa tomalala ozo détruire ozo pebisa ozo détruire ozo pebisa ozo nyata ozo ba libérer ngai oko utiliser monoko na ngai lisusu te oko utiliser mato na ngai lisusu te oko utiliser maboko na ngai lisusu te oko utiliser miso na ngai lisusu te oko utiliser mongongo na ngai lisusu te oko loba te na kati ya monoko na ngai oko mona te na miso na ngai lisusu oko yoka te na mato na ngai lisusu na tongalala mama pondela na tongalala papa pondela au nom de Jésus bebisa force wana tambola likolo nango telemela molimo wana tambola likolo nango telemela molimo wana tambola oh mais priez avec moi vous accompagnez ça ordre dans le nom de Jésus tout genou fléchi oza telemela ngo pesango ordre luba libérer matoi na ngai libérer mongongo na ngai libérer monoko na ngai libérer lolemo na ngai libérer maboko na ngai libérer misu na ngai libérer motema na ngai au nom de Jésus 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 Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Isotikayo. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire
à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Maintenant, quand on va porter nyonso, quand on va porter nyonso, ou balekaka, quand on va porter nyonso, balekaki nanzela masolo, quand on va porter nyonso, yokotaka ba esprit, nanzela bandoto, nanzela kolia na butu, nanzela komela na butu, nanzela téléphone, nanzela maseki, bandako quand on va porter nyonso, verrouiller va porter nyonso, zokoba plus d'ouverture, plus d'accès, verrouiller va porter nyonso ya mi pepe, verrouiller va porter nyonso bandoto. Quand on va porter nyonso mwini à côté la kana ndako na open na kati na vie na open na kati na santé na yo nazela masolo na téléphone nazela kanda nazela biluba luba nazela ba chaîne ya télévision nazela kotala ba film ya pornographie nazela biseka seka bitonga tonga nazela ba fraude oso kanga ba porter nyonso wana na kati ya tonga la pesa kocha elembo makila Nicolas Molimono, Nicolas Zotonao, que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur moi le marque de Jésus-Christ de Nazareth. Et piso basso, Nicolas Motrobi, merci Seigneur, Jésus-Christ de Nazareth. Mi pambola nyonso, mi pambola dossier na yo, pambola ndako na yo, pambola makolo na yo, pambola nyonso oyo kosala mokola lelo. Etobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Dans votre mission basso, c'était votre pasteur missionnaire Bangui Florent Toumali Bongo na losamo na biso yambala yesima soki Yesu Masia mwana na Nzambe eko jwa biso te. Tout le monde dit bon, bah, c'est ma papa Crespin, maman Cathy, Jokebel, Pébana, Nabango, Passo, Pébiso, Basso, Balandi, en direct à Radio Internationale, peine d'histoire, Mokili Mobimbati, qui était place, to Kotamina Cathy, Tangalala, Boulamonankolo, et Banda Cathy, na Banda, Konabiso, Basso, bye, bye.